Joyeux Noël, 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 joyeux Noël. Joyeux Noël à tout le monde. Bakotala biso sur Vérité News officielle télévision. À la présentation, ce bel et votre humble serviteur, Dekaré Bachia, Mobali ya Sango, l'homme de Boya et Makambo eza. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes. Tout dépend du format où vous nous captez en ce net moment. Merci beaucoup d'avoir choisi Vérité News officielle télévision pour vous informer. Joyeux Noël, meilleur vœu, bonne année, bonne année, bonne année. Joyeux Noël, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu, bonne année, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, babi, joyeux Noël, Noël, c'est la fin de l'année. Bashia vous souhaite joyeux et Noël et bonne année à toi et moi. Joyeux Noël à vous, meilleur vœu, bonne année à tout le monde, meilleur vœu à ma famille, meilleur vœu à tous nos fanatiques, meilleur vœu à mes abonnés. Vous êtes plus de 6000, plus de 5000 abonnés, meilleur vœu à vous, joyeux Noël, meilleur vœu à youtubeur, youtubeuse, meilleur vœu à ma chroniqueuse, chroniqueur, meilleur vœu à tout le monde. Excusez-moi, je vais utiliser ça parce que chaleur en fait. Voilà, je dis un grand merci, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël à tout le monde. Oyo bakotala biso en ce net moment. Je vous dis un grand, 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 grand merci. Joyeux Noël à mon boss Trésor Mouchi Dadi, Aka Dollar, Manchi, Manchi, Aka Dollar. Meilleur vœu à vous, meilleur vœu à tout le monde, meilleur vœu à Madame Jackie Powa Samou Jackie Nae. Babi lelo bako yoka biso, yoka biso, eh. Babi lelo ma yoka pas. Babi le 24 décembre, date choisie ya mariage coutumier na Kinshasa de Karine Mokonzi, mami autorité mo babi lingwala lelo tombe. Balobi luka ozala lelo na butu parce que soki oza te, babeto liso te, parce que tokoyoka te lelo, s'il vous plaît. Tokoyoka te pa niveau, tokoyoka te lelo. Donc voilà, babi meilleur vœu, bonne année, bato tout bakozala na fête ya Karine Mokonzi, autorité morale. Voilà, demain, déjà, le 25, déjà, demain, cela sera déjà le 25 décembre. Date choisie pour Héritier Watanabe 007, formule magique à livrer biso concert live na stade de Martyr, concert à Noël oyo tokobabi tokolongola stade, tokopusa wana bapini avec Totorine ya Tembe, Manchi babi mutu munku wabu manchi mameno. Tokozala na Héritier Watanabe, Totorine ya Tembe mpona kokende na stade de Martyr lobi. Babi papa, mama, mema bano tout, tofete Noël elongo na Papa Noël Goga, Héritier Watanabe, la Pulga, la Cosa Nostra, Papouche. Tozala na mpona kosoutenir Héritier Watanabe, Totorina ya Tembe. Voilà, merci beaucoup toba kotala biso, merci na bafamille na biso, merci na la société reste dominante par plusieurs informations. Papa Chéribil Adam, l'homme qui a sucré la banane, le dabat des matchs bimaki, babi niveau générique wana na kolela Papa Chéri mabe, Papa Chéri das eza kaka. Donc babi ekoyinda mabe ebeda lobi le 24, okende to consommer déjà album Balle de match ya Papa Chéri Bill Adam, l'homme qui a sucré la banane. To consommer mpe album Formule 7 ya Fally Ipupa. Mama na bana ye, ye ndakomisa ngai papa te, oh, ye ndakomisa ngai papa nana ketchup ma. Il fallait Ipupa Formule magique, Formule 7 eza déjà sur le marché. Bawario, toconsommer Fally Ipupa, babi avec un grand à cœur, toconsommer, toconsommer, tolia Fally, tomela babi te batie lokola balai bilai yokozonga te, balai bilai yoko alabai, balai bilai yoko Mobutu Aigle. Merci beaucoup na bawario tout, toconsommer nzembo ya Fally Ipupa Formule 7. Voilà, comme quoi actualité encore, Fabrigas aussi, maestro Misi Amisa, générique lobby, je crois, générique mais Fabrigas mais lobby déjà, toconsommer mpe bavillageois, bavillageoise, toconsommer nzembo ya Fabrigas maestro, le métier, babi nakolela Fabrigas mabe, nakolela ye mabe. Donc merci beaucoup na bato to bakotala biso et surtout na la Chine de Karine Mokonzi. Na mposa namona bachinois na bachinois batia na bacœur. Ça fait beaucoup, ça fait 2 jours je tourne pas, vous m'avez beaucoup manqué, vous savez. Oh là là, je suis là de retour déjà. Bon séjour à Kinshasa, Gaël Fundu, Maman Bonheur. Elle est parmi nous, Gaël Fundu. Maman Bonheur, elle est parmi nous, Gaël Fundu. Mama Bonheur, bon séjour à Kinshasa. Merci, mais bon, joyeux Noël, meilleurs vœux. Meilleur Madame Jackie Poa, c'est Moujakina et Moujakina Nanga. Madame Jackie Poa, c'est Moujakina Nanga. Un grand merci na ye, un grand merci à tout balinga biso, ma maman chérie, ma grande sœur Nanga, ma famille Nanga, na Canada, na États-Unis, vous tous, je vous dis, joyeux Noël, France, Paris et Paris, Belgique, Tunisie, Turquie, Autriche, Istanbul, par-ci par-là, tous les quatre continents, on vous dit joyeux Noël et bonne année à tout le monde. Voilà, maman, le bon ezali lelo. Bayaya YouTube. Bayaya YouTube, bayaya Zaïre. Moi, nakende na boye, nakende na Zaïre. Bon, moi, nalati polo, nakende na Zaïre. Bayaya YouTube, venez. Bayaya YouTube, bayaya Maria Tumba ya YouTube, oya. Bon, bah, qu'il faut faire. Prenez place. Nogi, vite. Vite, vite. Bayayoyo, bayayoyo. Bayayo ya YouTube. Likambo nini na mwana bato Maria Tumba? Likambo nini? Likambo nini na mwana bato mwa Maria Tumba? Likambo nini? Toza na baproblème na YouTube, na tosilisi te. Botraverse frontière pourquoi? Bo se retrouver na l'autre bord pourquoi? Bayayoyo, bayaya Zaïre, venez. Bino nyonso boya, boya. Ah! Alaba, dès vous convoque. Nabengi bino, boya noki. Mpo nazopupola loboko, nazopupola loboko mwa seki. Vous êtes convoqués, venez vite. Bayayo ya YouTube, oya bovanda. O likambo nini, bayayo? Botika mwa bato apema na kimia ko. Bino ba batiktokers to ba bayoutubeur na bayoutubers, bino ba batiktokers to batiktoker, nalobi boye, bino boza bayoutubeur to bayoutubers to bosalaka partout? Neti biso tosala na YouTube, YouTube efutaka biso chaque fin du mois. Bango basala na TikTok, basala bapromotion, basala bapublicité ya makambo na bango kuna, babebana, babomana, bakata na mitu, balingana basi, balingana mibali. Ya bino nini na kati? Bayaya YouTube, bayaya YouTube wana na misala ebele no na YouTube wana tosisi te. Bazoluka biso na stade kuna, tozomonana te. Bovandeli kaka mwana bato matin, midi, soir. Likambo nini? Poni bonga bokitisa Wata boye. Bayaya oyo, bayaya oyo, bongo bokitisa Wata pourquoi? Bongo bokitisa Wata na moment oyo Wata sika na jour J-1, dans quelque chose comme un jour J-J, jour leo oyo babasoli, leo njo leo apa njo kwetu oyo babaluba mutu mukwa bulekela bwa chintangila nkwasa somba lekela moto. Bayayo oyo, bayayo, biloko bayayo oyo, bino nyonso bayayo, bayaya Zaire, boya bopianga explication oyo Maria asali mpo bamérite baémission à la con, baémission bizarre, baémission boba, baémission eza motu na makolo bamanke. Bopianga no explication mpo la côte ete epa la baronne. Namoni te, namoni live eleke molai na kati naye na baTikTok, baémission esanga bende bazokatakata na baTikTok. Nazomona elo malonga te. Bozoloba eloko te, boloba eloko te, boloba eloko te, boloba eloko te. Ti sikoyo namoni eloko bolobi te. Boye na biso vraie version ya likambo. C'est quoi le problème? Qu'est-ce que Maria fait? Asali nini? Tomoni moto akaleli na réseau te, tomoni abeti motu mosinjo te, tomoni oyo bapublier te, oyo ayibi blisida te. Basala kafo ezalaka va blisida eya tokema bien. Bajoli Kabelo eyaka awa, ekangaki sasa. Apprécier l'homme à son époque, apprécier l'homme à son époque. Tosepela lipa mona moninga moto. Moto succès ezalaka tour de rôle, succès ezalaka tour de rôle. Succès bakanga yango te mpona motu moko, non, impossible. La Joie Kabelo aya na Kisasa. Kabelo, Kabelo, La Joie Kabelo, La Joie Kabelo, LMK, La Joie Kabelo. Nani atelemela La Joie Kabelo à l'époque? Kabelo, moto aka kodécomplexe bafille Kabelo na Kisasa, c'est La Joie Kabelo. To boye to ignore yango te, tokende tosango bien. Moto adécomplexe bafille posa Kabelo, asoka Kabelo eza eloko te, eza La Joie Kabelo. Akende ba La Joie yango azalaka kaka La Joie Kabelo. Ala bakabelo ba 5 dollar, ba 10 dollar, ba 15, ba 20, oyo baclose, balasi ba ebima nsima. Toyebaka Kabelo, bakabelo kuta mèche ezalaka, ekenda bakabelo ya mèche ezalaka, bakabelo ya mèche ezalaka. Sikoyo soki ntango ya La Joie peut azala neti sikoyo, mais succès kita. Baprésident saise, baprésident bavinga, basali bapublicité mpe mwa baseki ya fiston sesaselo publicité. O bino bokodimine bato bongo poani? Bongo bobimisa, bongo bobimisa La Joie, bongo bobimisa La Joie Kabelo chimuke par rapport ya fiston saise ndeni. Ye na théâtre Fiston ajoua na mboko, président ajoua na mboko. Oh, bayaya oyo. Eh? Siko bino bayaya YouTube. Tosala yango na bien. Avant to mama ya YouTube. L'argent akenda esila. Lelo peut-être Blicide aye na moto na ye, na mopepe na ye, aye na moment mpe TikTok ya na ampleur. Amise mbongo na ye. Atie mbongo na nge, aluki motu amoni aza na aura, aza na makambo, akolobela ye, akoma olobela ye. Siko bino bayoutubes, bokona soni, bamama minene, bapapa minene, mpo bozali bovandela mare ya tumba, bokomisi mpe star na mbaa moko bassesse. Sérieux, tokende na normalité. Bino bwana makambo, ok, c'est bon. Namoni baémission, biso toza bamadame, biso tozwaka, toza na barelation, ok, c'est bon. Bino bwana barelation bozwaka. Sikoyo ye kutu un simple mwana mikongo amikonda, andimani mwana nzele, so mpe mwana paka ju, so mpe mwana koteni, andimani place awuta. Sikoyo yo outa na Gombe, yo outa na Gombe, sikoyo quel est ton problème? Est ce que likambo yango eza ya yo to okoti likotakota? Bokomi manipule pa motu moko, bonga neti bodimine, mais amanipule bino. Tout le monde maintenant parle de son nom. Totiki makambo awati, tokomi olobela makambo sikoyo ya mai ya tumba. Voilà, bêtise. Yebisanga soki mai ya tumba kuta azosoutenir Wata mpona concert. Tomonaki bande wala mai ya kuna na aéroport, mai ya tumba soutien Watanabe. Tomoni mai ya tumba atie bande wala, atie, tomoni bamituka, tomoni mituka, tomoni bapolo eyaki kuna, eyindaki na aéroport. To Wata azongaki, elle soutient Watanabe. Sikoyo soki biso ko bayoutubeur, bayoutubes, totiki kosoutenir Wata, tokomi kolobela Maria. Maria aza nani? Simple tiktokeuse. Nzambe asungi, aluki vie na ye, azwi na kimia, ok, c'est bon, gloire à Dieu, à chacun sa chance. Maya bayaka kuta bato ya TikTok, babandaka kobouche, babandaka kozwa, oui, mais lelo peut-être ekoma mpe tuna ye, komi kozwa, komi kobouge. Moto ozala na histoire ekosata maka Kalunga te. Nani na kala azalaka malamu? Nani na kala azalaka ya kobonga? Nani na kala azalaka na succès? Moto moko azalaka na succès na kala, moto twaka yesaka youtubeuse nini oyo aya YouTube na succès? Botiaka nkombo na ye. Youtubeuse nini oyo aya YouTube na succès? To bana kosexplika nini? Bozwa basuccès na bakombo ya bato. Oh yaya, baorata kobana na numéro 1 na biso nyonso, Karine Mokonzi, aya mpe YouTube sans succès. Kobana na numéro 1 na biso, Karine Mokonzi, ana poto na Belgique, Karine Kikuli, motema papa evi si kokita na biso na bato baya mpe elo na YouTube na nsima. Yebisanga youtubeuse nini aya na YouTube, ayaka na succès, ayaka kitoko, ayaka na makambo kitoko te. Motu moko ayaka na makambo te. Biso bato bayakaka sa makambo, tozwa makambo kaka na YouTube, to bamosusu bazwa mpe na TikTok. Moto aza mpesa azwelaka makambo na ye nde histoire esengeli ezala. On ne change pas l'histoire, on ne change pas l'histoire. Oh, bavideo ezali ti, bavideo eza wana. Biloko bodiembela, babiso bodiembela bakombo bakari, babiso bodiembela bakombo bafali, bafali bakangisa na bokoma na bakashe na makala. Mais boyoka mpe bozwa, tala, on va se choquer ici. Boyebi, botika biso, boépargne biso ya na makambo na babêtise. On va se choquer, on va se choquer sur YouTube. Il y a des choses, vous devez d'abord régler vos histoires personnelles, vos problèmes personnels. Vous venez pour nous distraire ici à YouTube. C'est quoi le problème? C'est quoi le problème avec vous? Votre tête ne fonctionne pas ou quoi? On a français, wesh. Yo na biso, bino baba ya Zaïre, botika mwana Kabila. Bino baba ya Zaïre, baya Zaïre. Baya Zaïre. O baya yoyo. Nani ndenge ya Zaïre, eh? Place boza. Bosalani barando bino na bino kuna na YouTube, ekoki te. Siko bongi bofingisi biso epa Maya mpo na baagitation na bino bayaya YouTube. C'est quoi le problème, bayaya oyo? Bayaya oyo, c'est quoi le problème? Maya yango asali nao nini? Nazonga na comprendre qu'est-ce qu'elle a fait, la fille en question. Aneka simple tiktokeuse, abanda vitomane, abanda vine maleme malembe nde mutu nyonso abandaka vine maleme malembe. Mutu moko mpe tabanda. Soki bato bazwaka na mokili oyo, tonga te TikTok lokwa babeda shine, bayaka TikTok, bayaka mwa likolo likolo, baleki na bango nde bamadame Jaki Poise Mujaki na nde bayaka TikTok, ayaka, aleki ka papa kei boss nanga ku Trésor Muchaka na TikTok te. Ocomprendre, aka na TikTok te, cela veut dire que. Yani na tante biso kaka toka garçon bapasi, bagarçon bamoluka na bafille ya bapasi, bafille ya bamoluka. Toyaka koluka na baréseaux sociaux. Mutu to na place alukelaka to mpe naka rêve naka na posa nakoma star, bato balobelaka lobela nga na nsima nazwa bacontrat, makambo ebele ebele. Ok, c'est bon. Maya, elle a fait son parcours calmement, si bonnement. Abandi parcours ne malembe ti mpe lelo Nzambe asungi ye. Bliside mpe ye, y a pas que Bliside aka na o Mari aza nango, je crois. Y a pas ka Bliside. Mari ateka bilamba ti ateka so bagélile, ateka so mpe biloko, aza biloko ebele ebele ateka. Soki neti bagélile ezalaka ya Blisida, enge bavanda na kati ya Blisida, mais ezala na ndako na bango, soki na ndako na ye. Donc cela veut dire bino mo bokomisaka Mari yango star makasi. Oyo makambo ndenge mo okende komi YouTube, bokanga émission na oloba na bino. Mutu moko akomona na pota bike nga mona fungoleli Mari ya boutique ya bakabelo, alongo mpe na Blisida, bakomi kofournir ye, akomi mpe na kombo, akomi mpe fournisseur ya bakabelo ya makasi. C'est possible. Makambo oyo bosala, soki nani Maria na baninga na YouTube bana baproblème, c'est leur problème. So bawelele mibali, baweleli so mpe nini, eza baproblème na bango ya TikTok. Est ce que eza problème so bato ya YouTube? Non, akota dossier Gédéon après. Boza bopema. Gédéon kamba wana mashi, wana mashi, Gédéon mashi, Maria mashi. Donc naye na casquette ya youtubeur, naye koloba place makambo koloba ezali. Tobandaka kaka na 2 te, tozaka na 1 po Maria bana aza kizengi te po akóma na niveau kofinga bayoutubeur na bayoutubeurs, po bino babandaki kotumbola ye. Bozomaka baporte a poti ya botombola, bosala baémission, bofinga ya porte a poti. Nani aza na video ya Maria ya porte a poti? Boyela biso video, tomona yango te. Obilokasa bato bala mitema te te, bato ba mitema bamo esuka mpe cd. Bosala Maria baémission ya porte a poti, mwana asala porte a poti, bokomisa star na TikTok, na YouTube. Ok, toapprécie, tondima, topesa place avant na s'installa. Ok, kitoko, bien. Sikoyo boyela biso oh, ala asala porte à porte, tobi ok, c'est bon. Boyela biso video yango ya porte à porte yango oyo asala, tomona video, toluka vidéo, on n'a pas vu. Donc vous créez des histoires, vous créez des la choses à la con. Pourquoi? Qu'est-ce qu'il y a des youtubeurs, ba youtubeurs, bayaya oyo, bayaya oyo, oh, bayaya oyo ti bayokomisaka Mari yango mpe numéro 1 na YouTube na makambo bosala, bayokomisa numéro 1 na makambo ya YouTube na makambo bosala. Bayaya oyo, c'est quoi le problème? So mwana mposa okota TikTok, bokota TikTok na kimia, bokota TikTok na makambo ba Eman l'Ouest, bokota TikTok na makambo ba influenceuse na makasi, bolobela so mama mwana Riana, bolobela so makambo mosusu. Oh, bona na makambo ebele bokosala te. Bona baprome bapromotion mibali na bino, sokosana mibali na bino bapromotion neti ya yoyo, ya yoyo sambano promotion ko lobe na papouche, lobe na papu papu ye papu ne tebi tobenga bao bane bapapu ne papu ne, lobela na papu ne papu ne. Carrière ezosila kaka boye ya yoyo, ya yoyo. Carrière ya papu ne esila. Baolivera baosa babeta concert na stade, mais ya yoyo mobali kaka boye te. Ya artiste mboka na biso fa yemba te, eza mabe te, eza mabe, mabe eza te. Mabe, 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 mabe te, mabe, mabe. Ya yoyo, ya yoyo ya Zaire oyo, ya yo ya Lingwele, ya yo ya Zaire elo na yelo Zaire, ya Zaire e bata Maria, ma chérie, ma chérie, mon frère. Baya yoyo, botika mwa bato apa na kimia. Boyeli biso émission emati, nazocomprendre, nazotage nga dekare Poutine nani yango. Poutine anabi nanga ne pitsu nga bika nabeka Maya tumba te oyo ababi benga Poutine nga bi ah sika beka Poutine. Bosaleli émission porte à porte, yo likamba ora, yo likamba makambo so na makambo wana, makambo nga nazokamwisa nga. Maya eza tiktokeuse, abele baninga na batiktokeuse kuna, toyokani baswanaka e baweleli soki mpe nani, soki mpe yaya ye ko moninga kuta kati bala bisi bongo. Yo na yo ozotelenga na tomona ata papu tomona te yaya. Ah ya ebe ofeka na soni eh ya mninga kuta bimisi kutu babi Kevin yango aza boss. Ta tomosa bakoma babi Kevin yango isa yango aza boss na Dubai, bayamaka mutu. Ok, oh, babi Dubai na Kevin Isa, oh, babi oregrete na eloko te. Makambo tu oki, makambo tu correct, ana programme ya santé 2 santé 3 santé, makambo tu oki. Siko bokotisi, siko so neti ma alingana, elobi ata ye moko, so alingana Kevin Isa ya bino nini na kati? Mutu twaka na histoire, mutu twaka na le passé. Oh, ya yoyo. Yoyo, mutu twaka na le passé, mutu nyonso azala na avant, mutu nyonso azala mpe na après. Entre pardon, tokana kamba Gédéon vide. Gédéon, Gédéon Nzamba Petit, je te salue, mon frère. J'ai eu le temps de ya kotala ba émission ezoleka, ba TikTok, baosala ba émission, azwaki téléphone soki mpe ndeni, machin machin. Tosala likambo wana bien, tobongisa te na ndenge mabe te. Naloba eloko na orépéter nde toaka na mokili awa, biso nyonso tosengaka na première position. Bato matoloku makasi loko bamusicien baya te, nango ayebi yango te. Oyo ayebi yango, tatia na commentaire. Bamusicien, bagrand bato matolo ya biso nyonso tosengaka, toala kaka na bapasi. Bapasi esila te, toaka na bapasi. So te na bapasi te, toka tokavanda bandako lokola toaka ya nyonso libanda, tolukaluka lokola tobungisi mwinda to mpe tobungisi tonga, toaka na bapasi. Mutu to aya moko amataka, aya moko akitaka. Kotambola na bamadame elobi te ke bamadame fo bakabela ko heure nyonso, non. Soki bongo, soki bato batambola bafille ya sango, bango basuka nde basuka mpe bongo te na bien. Kotambola na bato na bafille oyo bazwaka elobi te ke lokola bango bazwaka nde babanda kobonza o kisikisi nyonso, non. Babanda kobonza te, babanda mpe kokabela yo. To yo mpe sala effort kino otamba na bafille. Nga mpe fo nakoma kozwa, nakosala mpe nini? Il faut naluka nasa na mwa entrée na nga, nayoka nasa mwa eloko na nga, mwa boye, mwa gagne pain na nga par rapport oyo bazokabela nga. Yango esalaki nabimisa moto nga. Gédéon aza étudiant, atanga na ISIPA, aza ingénieur, malolo ingénieur. Lelo alobi so asisi classe, azwa mosala malonga. C'est un cadre, c'est un intelligent. Akala mpe anapoma français te oyo yangani oyo compliqué biso ya nyonso matin, midi, soir. Ye aloba yango kitoko mpenza, ayebaka mambo baTikTok, mamututu, machin machin. Ndeko na nga oyo osambwisi Gédéon na réseau, yaya, vie na baréalité ebele. Soki ndeko na yo ayaki kosenga aide to mpe bopesa iPhone, abaso mpe 100 $, so mpe ndeni ere asengaki yo aide wana, bozalaki bino mpe na kati ya maison, bato mosusu bazala ete siko ntango ebarde to mpe peut-être azwi retard en futo niongo, il faut kabwela biso wana na kati ya réseaux sociaux, opesa machane mpa bayoutubeur to bayoutubese mpo esala nini en retour? Songo kusheke na ofuta mpe su niongo te, memanga mpe soso omoni omemanga nga ofuta te, ma mpe so omoni omemanga. On comprend parce que c'est l'imbécilité, franchement, oui. Oh, comment expliquer na moto bodefa na tele, na caméra te, bato mosusu bazalaki, bayoutube, bayoutubese bazalaki te? Parce que toi peut-être hyperkise, soki mpe balobani na français, soki mpe compliqué, epesi mbutu mbutu, ecompliqué, to mpe afuti to mpe azwi retard afuta, luka ye, komela ye, solola na ye, bola so bapreuve ke Gédéon aboyaki kofuta mbongo. So be te, Gédéon sona be fofuta te, ofuta, ofuta. Soki Gédéon abaki akofuta mbongo te, nde tonga toconnecte Gédéon osali mabe, fofuta mbongo, fofuta. Mais soki aza abike na kofuta, tona période ya bafête, badifficulté mpe kozala, motu mpe akozwa mwa retard. Nde seka mpe balaki nga mpe ebele, bamadame Jaki Pois Mushaki babi nanga décarré, attends, baane Tengo babi nanga décarré, attends, bato ebele babi nanga décarré, attends, attends, je suis en train d'attendre, naza pressé te. Donc yo kozela te ya niongo, ata soki na cachet, ata soki na leta ya niongo, bafuta ngo malembe malembe. Oui, bafuta malembe malembe. So peut-être est-ce que ezalaki important opesa lisolo oyo bike na moment oyo bike so opesi sone kuna, ezali eti match ongeko humilier ma papa. Pour ton information, bahumiliation mosusu emema bato na batrône de grâce. Bahumiliation mosusu emema bato na batrône de grâce, c'est à retenir, yaya. Desalima Cendrillon yaka histoire, eza ma leçon à tirer. Desalima Cendrillon, Cendrillon mwa mosala so mpe soki servante so mpe nani na ndako na bandako ba tiango ezala nani ezali desalima Cendrillon mikolo mpe kanani na boso bafia bana mama na mibale. Mokonzi alingaka oyo alingaka Cendrillon parce que Cendrillon ebe ovanda bato ntango kuna bampuku baokota mama Cendrillon, bampuku, banyama. Il faut bakosoigner relation, ekosoigner kaka relation, c'est très important. Songo osala moninga ridicule na réseau, Nzambe anga atombola ye. Tani Nzambe atombola Gédéon, akozwa bacontra makasi kutu oh, bokoma bazozo na nsima na ye. Dieu comme ça, il y a pas d'élévation sans sacrifice. Omoni humiliation bachino bazosubir, élévation eza quelque part. Peut-être tovandi 30 minutes, tolobeli Gédon na Maria. Yebisanga, tolobama bawata, mais tolobama bango pwani bozokota bikotakota bayaya oyo. Yaya, à retenir, ça retenir mpenza bien dans vos caboches, dans vos têtes là qui ne fonctionnent pas bien. Il n'y a pas d'humiliation sans élévation. Humiliation nyonso yaka na bavia bato, seke élévation eza quelque part. À retenir, kobala kopre kopalangana na oku te, koraisonner ku 5 10 fois te, dekaraki. Je dis pourquoi mwana ntango akendaki osenga telefone, soki apesa esiki yo mpe iPhone, batitokese, il faut ka iPhone kaka. Samsung esimbaka te na biloko wana bino. Oh, na TikTok ngai bino, Samsung esimbaka te, faut ka WhatsApp, soki mpe faut ka iPhone. Yaya, BlackBerry eregnaka awa. Nani ebisaka Black à l'époque? Okola mayaka dekare berry, songolo berry, elaki berry. Nayebi biso berry te na mokili. Ba BlackBerry eregnaka. Yosala BlackBerry torche te, yo nani? BlackBerry torche ya rai, yosala te, yo nani? To BlackBerry 9900, to banda kuna bacurve emati emati, na BlackBerry 9900, 9 soki combien. Le BlackBerry esila. Vie eza tour de rôle. So osungi moninga, ezaka important oyo osambuseka na réseau mpo sanse pour gagner quoi en retour? Pourquoi la méchanceté des hommes ekomoleka ndelo makasi boye? Babifo bafinga noka basenzi. Oui, bafingi bino, ala raison nde maka afingi bino. Tala ere alobi à l'exception des personnes. Oui, à l'exception des personnes, abi biso nyonso na kati. Oui, akosi, abi biso nyonso na kati po to baimbécile, to baimbécile, bazoba, bakizengi. Oui, tondimi yango, parce que mutu moko ani na TikTok, ana TikTok sa makambo kuna bino bomoko. Soki par exemple, soki Maria ana rancune na camarade, oza étudiant, oza youtubeur to youtubeuse, ozwi rancune na TikTok, olati yango, est ce que eza ya yo? Yo tiktoker, tu fais quoi na TikTok wana? Combien d'abonnés na TikTok? Oh, ya yo wana na makambo ebele, faut olandela nanu kuna. En plus, naokaki motema mabe na merci, mais yaya na monene na YouTube avandi yo. Maria, tala mwana kizenge oyo, oki olinga kizenge. Yaya, bwaka bosalaka le contre ya linga ye mobali, soki aza monene, yo soki mwasi, yo mobali aza mokale. Ma chérie, awa mai akompanaki bokoma kolandela vie na mwasa mona nko, awa mwasa mona nko mpenza mpo eswa bino mitema wana. Mambo osala te ya yoyo mobali no kuna, carrière ezosila ya yoyo, ya yo ya Zaire, ya Lwende. Ah, ya Lwende, oh, ya Lwende, likambo. Oh, ya Lwende oyo ya yo. Yaya, ma chérie, ça va kuna? Baloba nini? Botika mwa bato apema, botika mashi, botika mashi. Oh, bayayoyo, bayayoyo. Bayayoyo, baya, botika mwa bato apema na kimia, botika mwana bato apema na kimia. Osa vine na blisida Gédéon, sa mpe vine na ingénieur na ye, azwi bavrai bamari, aza bavrai. Yaya, so na le passé nyonso, na le passé mutu nyonso ezalaka mabe kaka. Eloba maka Kalunga, mutu nyonso na le passé azalaka mabe nyonso. Le passé banda ozwaka te, biso toyaka kozwa malembe. Kozwa eza na batour de rôle. Karine Mokonzi numéro 1 na biso kuna YouTube, ere akota YouTube, akutaka bato banda kozwa makasi kafu, baka mpe na succès, mais Karine aya leka bango tout. Ya mpe nde mwana ma aye mpe TikTok, akuti bato bana succès, baka mutu. Ok, c'est bon, mais aya aleki bango, ako mpe numéro 1 na TikTok. Tondima moninga, esa nini? Esa nini? Nga napekisi baranda, bamaria na bandeko ndenge na TikTok, bapanzana kuna, babomana, bazikana, etalinga kute. Mais bayayo ya YouTube, likambo nini na mwana bato asa carrière na ye? Bayayoyo, bayayoyo, oh, bayayoyo, motema meno ekomi oleka neti yayo ya mwasi. Na place ovandela Maria, okovandela Papu te, Papounet. Vandela chéri bébé. Lobela chéri bébé kuna na promotion. Bimisa ye succès, lobela chéri ye bazoloba nini kuna, makambo yango ezoswa contention. Olobi kuna okati mpenza opeli, omoki oyo ya apeli mpona chéri bébé, mpona Papounet. Oh Papounet. Ya yoyo. Muninga kuta bwaki boss. Bwande montene mabeto ki bito sa bien. Babi mobala ma ya boss. Kevin Issa. Babi boss a danger. Oh. Babi Kevin Issa boss otya lokolo te opusana te. Babi Kevin Issa boss a danger. Na Dubai. Oh. Pema. Babi oslia kitoko olela osepeli ozongo olia osepela bien osepela bien osepela osepela bien. Pema. Bayayo botika motema mabe. Mwa mninga ayabandi carrière na esika bopese chance bopesa bato nyonso mpe chance. Oh bayayoyo. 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 Bayayoyo.